Makiese Niki, grâce grâce. Vérité Makiese bika ya kuntela vérité. Uzeyi kisalu. Octave, toza na maison Alpha Bijouterie na kati ya Wambo, maison danger. Soki olingi basudelo mpenza or prata ezalaka ndenge ezalaki na kati ya maison ya Alpha na Wambo, na kati ya mercado ya Wambo ya Basha, oyo okuta nyonso. Tala bamashine ya danger, babiloko ezali awa, babule esalamaka banini banini pisala po ete yo ye moko Alpha Boss, ye moko ayebi ndenge asalaka makambo nde nyonso tu. Mpena maison, makambo ya kosude, kosomba, soko ye na or nini tu, tokosomba, toteki. Soki olingi batekela oyo, batekeli yo awa na kati ya maison ya Alpha, awa na mercado na Basha. Ok, namoni sikoyo mpona kosomba ndeti or, bopezaka nanu? Faut topese, toyeba. Tokosomba yango boye te, po faut topese, toyeba. Bongo tosololi baprix, bapesi yo mbongo na oyo oteki. Soki oza na mposa kosomba, oye awa na maison Alpha Maréchal. Ok, ça va papa. Banimero na bino ya telefone, namoni yango eza affiché na se wana, tokolekisa na se. Banimero ezali. Soki omoni moyo, toyebi, tosika banimero, bengi, ozwa ye moko mpenza patron Alpha, mokolo bord. Eza mpe na baservice mosusu ezalaka livraison à domicile. Soki moto aza nango mposama, aza na Lwanda, est ce eza mpe possible asaleli bino transférence? Bino mpe boza na bamoyen, bokotinda ekoma Lwanda? Eza bongo kaka ndenge olobi, toza na possible, même na Bengela, même na Moshiko, même Lwanda, même partout kaka na kati ya Angola. Soko nyonso to obengi awa, bakosalela yo, basalelo mpe basi batindeli yo nyonso tu mpena à l'aise. Olandi awa mpena na maison, tozala makambo nyonso tu ya kosude, ya koteka, ya kosomba, nyonso tu toza. Olá, pessoal, boa tarde. Estamos localizados na cidade do Huambo, na província do Huambo, no mercado, na praça do mercado. Aqui na nossa loja estamos disponíveis para todos vocês. Qualquer coisa que vocês precisarem de fazer, estamos disponíveis. Vendemos prata, ouro, sudamos, tem tudo, alianças de ouro, de prata para os noivados. Estamos disponíveis para vocês. Beijo. Para todos que estão a precisar de número, aí embaixo do vídeo vocês vão conseguir localizar o número. Está por baixo do vídeo. Beijo.